Merci na bino nyonso bozwi occasion ya kolanda biso lelo. Merci mingi partout bozolanda Congo Media Channel avec Berthe Djonga moto na Nzambe, journaliste ya mboka oyo naza na esengo ya kokutana na champion Edingwe. Boyebi ke champion Edingwe abunda bunda, alongalonga, asala oyo esenga esalama na catch na mboka na biso mpe na mokili mobimba. Mais lelo tozosola na ya Edi, nouveau converti, mondimi ya église kimbangiste. Donc elongo na ya Edi tokosola na baquestion nyonso. Ya Edi, mbote na yo. Mbote, papa. Balobi obongoli motema, okomi kimbangiste. Tolingi toyeba, est ce que eza ya solo to okei kaka ndenge obanda kokende na baeglise mosusu? Solobi boye, osali échec. Nakebi na mbala moko, motema mobimba, nake mbala moko. Motema mobimba, donc otiki? Nake mbala moko. Sikoyo kokende na yo na ndenge obanda kokende na baeglise mosusu, différence eza nini? Po même verbe outilisaka ndenge na ye na église na bino awa, en tout cas ngai Edingwe nandimi Nzambe ya pasteur oyo. Ngai namoni epa pasteur Walesa, namoni epa pasteur ebele, so En tout cas, epai ya Walesa omona ngai mpo toaki na problème na Walesa. Problème? Toaki na problème ntango nabelaki na hôpital. Walesa azwi bafoto na ngai, akopublier yango na internet. Alors nafundaki Walesa na tribunal na Matete awa. Walesa ndenge bazala kosala dossier, Matete ezali commune na ngai. Babendaki dossier na 4e mairie, bamagistrat bapesi ngai conseil. Walesa bi mpona ndimaki olimbisi ngai, okoki koya na église. Nabisa bango na église, nakende mpe kaka mbala moko. Nakei mpe nabimi na ngai esili, mpo nazali mike, nabombelaki moto ya mabe na ngai te, esili. Mais toyebi kokenda na baeglise mosusu ebele oyo oyebi, okendaki na baeglise wana nyonso, okendaka na balitige, na baproblème, obi obanda kokende mpena koluka Nzambe, me okuti ke Nzambe aza te? Te, nakende koluka Nzambe te, nakende koluka la. La? Nazali comme entraîneur ya bapasteur. Donc nazalaki entraîneur ya bapasteur, nayebi soki bakosaka mondimi boye boye boye. Soki asali yango, azwi lare, nga bino bopesa ya ngai. So osali bien te na bino, osalaki mosala bien te, zonga so na cour. Ngai professeur. Entraîneur ya bapasteur? Entraîneur ya pasteur. Ah, donc oyebisa pasteur: tala nde eza, bakosaka mondimi boye, bakosaka oyo boye, bakosaka mosusu boye, bakosaka mosusu boye. Sikoyo soki abendi mbongo, aye akateli yo? Akateli ngai. Soki obendi mbongo, ozobenda mbongo molonga te, na biso ozongela suku. So cours yango babanda kozwela yango wapi? Oyebaka place oyo. Mais yo otiki ya makambo, otiki, toyeba ata siège institut. Ba 0 heure tokutana, place tokutana na egangi: tala boye, tala boye, tala. Ntango mosusu baya na palais awa, bakoti na palais, nazoyesa ndenge ndenge le client boye esili, tofandi na biso, otikali nga lare na ngai, ozwi lare nokei. Sikoyo lelo yo olobi obongwani, okei na église kimbangiste, otiki nyonso. Eloko nini oyo ezo assurer yo moko nanu ke natiki? Nzambe alobi ne juge point. Nzambe nde moto akojuge. Oh, nga na juge yo te. Tika Nzambe ajuge nga. Yo koyeba secret na ngai te, tika Nzambe ye moko ajuge nga. Oui, natiki Nzambe ajuge yo, mais tosolola. Mais tosololi, kasi napesa réponse te. Nzambe ye moko akojuge nga, oyeba te Edingwe makambo ozosala eza malamu te, eza malamu te. Nzambe ye moko ayebi. Mais basali ya Nzambe lelo oyo bazalaki kuna, oyo tokobenga bango basali ya Nzambe, mpo yo moko olobi ke ozalaka entraîneur na bango, obandaki koentraîner bango, okotisa bango bacours, lelo ndenge otika bango, omoni te ke yo mpo obebisa mpe vie na bango, vie ya bandimi ebele? Osengi bolimbisi epa Nzambe? Te, bango nyonso tobebisaki ngai. Oh. Yo moto opesa bango kisi, opesa bango nini, babebisa yo. Bango nyoto babebi, babebisaki nga parce que bazo balingaki nga nasambela te mpo napesa bango bakisi. Nga sikoyo lokola sikoyo naboyi kopesa bango bakisi, nakomi na nga mondimi ya kimbangiste, bango basiliki. Oh, bapasteur yango basiliki na minute oyo? Basiliki. Oh, balobi nini? Jamais okotika biso te, fo okangama na biso kaka. Nga mpe nabi jamais nakokanga bino lisusu nasi nabongoli motema na ngai. Mais ndenge ndenge bandeko moko bayembaka, soki mbala boni bakobenga osemeki, sikoyo mbala boni bakobenga Edingwe abongoli motema, mbala ebele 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 ya kobongola motema ti sikoyo ata ozoloba. Tangela ngai église nini nabongoli motema, kamata bana kotia na télévision tongo. Ah. Te, koloba awa te. Kende kamata bandi wana, tia oyo balakisi te Edingwe abongoli motema, akomi na église te. Tangela. Bato nyonso bazolanda biso, ya Edi alobi tolukela ye bande. Biso tolingi tobanda oluka sikoyo bande, toyela yo bande, tosali émission mosusu, totalisi yo ke awa yo olobaki kobongoli motema, mais ti sikoyo motema eza kaka ndenge moko. Toyela yo bande wana. Merci. Sikoyo tokende lisusu. Yo ozali catcheur professionnel, lelo obongoli motema na église kimbangiste, otiki catch to ozocontinue na catch? Natiki catch. Etikeli na yo ya catch, ndenge otiki, otiki mpo na nini? Mpo Nzambe alobi otika, to yo moko omoni ke ozokoka lisusu te lokola okoli, mpo obanda kobundabunda su mingi mingi te? Nasali 49 ans na succès ya catch, najuta pain moko te, ata bonbon nazwi te. Bakonzi barule ngai trop. Nayebi kosala, batika natika na misala, mosala mosusu namipesa na lipote Nzambe, mpona epai Nzambe nakozwa ata mosusu koleka oyo nga nazwa na kati. Ya Edi, sikoyo ndenge otiki catch, oyebi ke yo obunda trop, obeta mpe bato ebele. Ntango ozoloba yango na télévision kotiki catch, jour mosusu ozala ozobima boye, natika, moto ayebi ke ah, moto oyo abanda obetanga ntango azala na bakisi, abimeli yo, est ce que okokoka kose défendre? Komeka na yo te. Wana nayaki na kisi mpo toyebi yaki spectacle, mais makasi akobotama eyali. Komeka na yo te, na kati mokuse yango. Donc ameka te mpo akokutana. Komeka te. Sikoyo lelo bakisi, tolobaka ya Edi atiki kisi mpo na nini? Olembi yango to omoniki eza na importance te? Nakoki meme kosala catch mpe nazomona na bakisi te, nazomona technique ntina ke na gagner combat. Mais soki nakoki gagner combat, bato balaka nini? Edingwe aza na bakisi, ndenge azopola te, aza kaka kogagner. Avant ke nasala bakisi, nayaki catcheur, nayebaki technique, nana kogagner. Mais quand nakoma kosala catch ya kisi mpona kosepesa public, yana nini, tika natikaka nyonso, navana meme nakobunda, balobaka nini? Edingwe azobunda bakisi, bakokoselanga makambo. Merci. Ya Edi, bato oyo basimbaka bakisi, peut-être mpo yo oyebi, oza na expérience ya makambo wana, ozoconseille bango nini? Oyo lelo baa peut-être mosusu azolanda oyo abi nga funa simba mpena naleka mpena nzela Edingwe, place Edingwe azalaki. Conseil na kosanga, bayeba nzela Nzambe. Tala nga moninga na bongwani, namonaki nzela na wana na nzela mabe, sikoyo nakoma na nzela ya solo. Botika nzela ya kati, bolanda na nga na kimbangisi. Lelo tomonaki mpe image ya champion Muyombe Gauche mpe na Nkamba, kokende na ye na Nkamba, na ndenge ye okendaki na Nkamba, point de vue no eza nini? Point de vue, ye azalaki na projet na akendeki Nkamba, nga mpe Edingwe nayaki na projet na nakendeki Nkamba. Moto moto na projet na ye. Mais maloba oyo elobami kuna nyonso, osepeli nango amen ndenge mpe alobi? Ye na motema na ye. Nga mpe oyo nalobaki kuna Nkamba eza oyo ebina motema na ngai, nazongela yango lisusu te. Kutu mikolo oyo tobenga ngai po totourne film ya théâtre, na bi te, naosa théâtre lisusu te. Eh, otiki na théâtre? Natiki na théâtre. Oh. Mpo na nini? Te nasala lisusu te. Na théâtre banda otya kisi na kati? Kisi ezalaki te, mais namipesa na nzela Nzambe, soki théâtre nazonga nsima. Mpo nano nakembi, nano nakembi nano na liloba te. Soki nakembi nde nazonga na nzela kati ya théâtre. Sikoyo na bomoto Edingwe soki aza na ndako seri ozalaki na bakisi, est ce que eza dérangeaka, ebanda koderange, ebanda kotia mal à l'aise to ezalaka normal? On passe, topasse, tokota lisolo mosusu. Mpo na nini? Fungola bato. Te, na kofungola ngai, on passe. Ah, mais basecret ezobomba makasi. Bon, on passe. Dernièrement nalandi Denis Lessie na télévision, mais comme si maloba alobaki ezalaki bien bien mpena te contre Edingwe. Denis eza ndeko na ngai, tolanda ye te. Ngai aza koinsiste ka Denis eza ya tokende Nkamba. Oh. Ya akende su Nkamba. Aza ndeko na ngai. Ata fingi nga, ata asali nini, nakopesa ye respect, aza leki na ngai, nakaboya te. Mais eloko na insiste kaka, Denis Lessie, prépare, tokende Nkamba, baozela na Nkamba. Mpo na nini ekomi manda na amene Nkamba yango? Nkamba eponi moto te, me catholique, presbytérien, armée du salut, bima, bato nyonso bazokende kuna. Papa Simon Kimbangu alobi te ke tika église na yo, yaka okota na Nkamba na Kintuani. Non, yaka oconstruire pour que mokolo wana yo boyo esika obombana. Sikoyo particularité oyo opesi epai ya Denis Lessie aya bokende Nkamba, mpo na nini? Napesi kaka Denis Lessie ye moko te. Banani lisusu? Denis Lessie. Napesi Mogisho. Mogisho, pasteur Mogisho, apôtre Mogisho oyo ya Parlement Céleste aya. Ya Edi alobi bokende Nkamba. Tokende Nkamba. Nani lisusu? Napesi Walesa. Pasteur Walesa. Akende kotala Nkamba. Akende kotala Nkamba. Nani lisusu? Napesi pasteur ya Liloba. Konde. Konde. Dominique Paul. Akende Nkamba. Nani lisusu? Soni Kafuti, tokende Nkamba. Soni Kafuti, tokende Nkamba. Malgré aza na église, na église na ye. Mais akende. Akanga te, mais akende kovisite Nkamba. Akende kovisite Nkamba, nsima azongi. Nani lisusu? Te, oyo natangi mpe ekomi mwa mingi. Sikoyo invitation na bango na Nkambo oyo opesi bango, mpo na nini? Mpo na nini? Mpo invitation eza limité. Eza invitation eza limité te, pasteur nyonso akokende Nkamba. Mais nabengi bango mpo tonokambola liloba, tosanganaka mpe esika moko te. Oh. Osanganaka so na bango esika moko su ndenge nini? Bongo baza bato Satan. Bango baza Satan te, mais yo oke kote na yo, obanda kokende na baeglise na bango, otikala osambela te. Nakomaki na Nkamba, namoni basango kuna, namoni bata armée du salut, presbytérienne, bata bima, naki omona bamindele, naki omona bango kuna. Donc mabeni ya kati wana, so bake kotala Nkamba, mabeni na kati, koti kotya commentaire, toza commentaire te, totosa bango, bakende kotala, baconstruire Nkamba. Poso balobi na bango ke ozokende Rome epai ya pape, bakosepela. Soki okende epai ya epa Simon Kimbangu, bakobude yango. Oh non, ekomi tobalikambo na kati, nasepeli nango te. Biso nyonso tozosimba, tolata, tokende Nkamba. So bango balingi kokende te, me naobenga petit na ngai ya motema, Denis Lessie, yaka tokende, papa. Denis Lessie aya tokende. Denis Lessie, yaka tokende. Awa nazomona foto oyo, calendrier oyo ya Edi, osantaki ndenge nini liboso ya père spirituel na yo? Ah, nayaki na esengo makasi, nandimaki te. Me nandimi. En tout cas, aza moto mosusu, aza moto mosusu. Mama moko alimona komona ye, mama général. Oh, ye nde moto atambusi nga motu mabe. Mama général, vana na yo, kanga nga mwana na yo Edingwe. Soki ofingi Simon Kimbangu, ofingi Edingwe. Donc na minute oso moto afingi Simon Kimbangu, afingi Edingwe. Edingwe. Oh. Otumoli Simon Kimbangu, otumoli Edingwe. Otumoli Edingwe, otumoli Simon Kimbangu. Otumboli église de réveil ya bapasteur ya Denis Lesi, otumboli mpe Edingwe. Na nini yango? Te, eza ya église ya Nzambe ti. Otumboli église pasteur Denis Lesi, otumboli Edingwe. Te, église na ye te. Nga na église moko na kokomisa moto, fa komisa Nzambe moko. Otumoli Simon Kimbangu, otumoli Edingwe. Otumoli Edingwe, otumoli Simon Kimbangu. Ah. Osantaki ndenge nini ntango ofukami liboso ya papa? Ah, sentiment nayaki nango, même kutu jour nabotami, namonaki sentiment wana te. Même le jour tosalaka baanniversaire, namona na ngai rien. Owana elekaki. Kokata te, mwa tosolola. Oui, oui. Eza na monoko na yo. Nazoyoka yo. Sikoyo ntango ya Edi akomi na Nkamba, ozalaki deja na mipepe wana ya bamilimo, ozalaki na yango ezolanda yo. Ntango okoti, onyati mabele ya Nkamba, etikalaki libanda ou bien ekotaki na kati ntango basimbi yo ndeke? Te, ntango papa asimbaki nga na motu, nyonso elongo, alongolaki nyonso. Ntango na kutu na kosepela ata yo moto mosusu namona Nkamba, oyoki? Biso tokendaka deja. Bosolo na politike, ye mpe lokala tozalaki na émission, nakosepela jour mosusu nakobenga mpe ye, tokende Nkamba po akende komona vérité eyali kuna, obe ya solo to ya lokuta. Oh, ezala bien tokende, ezala bien tokende. Bongo oyebisa ye, Edingwe alobi toluka jour kana baninga mosusu, biso nyonso tokende Nkamba. Azoyoka deja, azolanda. Ya Edi alobi tokende Nkamba, tokende komona papa amiral Mantima. Eh, wana kuna komeka na yo te. Komeka te, papa. Mpona papa na okufa po Nzambe na nga mpenza yana oyo ayebi nini ke amona Nzambe mosusu. Edingwe aloba place mosusu na bandi moko boye, azwa bandi wana, aya kopesa bino, bino boprojeter yango kita. Edingwe alobaki bo naloba likambo moko te. Pour papa, nous mourons. Ntango oyo oke pour papa nous mourons, est ce que Edingwe kuna ozalaki malade, okei, malade esili? Ozalaki na baproblème, okei, baproblème nyonso ekimi? To ezalaki kaka makambo na oyo ya bamystique nde ekendaki? Nayaki malade te. Nalalaki na ndako, namoni mwana moko ya 4 ans ya mwasi ayoloba na ngai ke Edingwe aza na besoin na Nkamba. Nalamuki boyaki ndoto. Esali 2 jours, naye komona invitation na kati ya WhatsApp na ngai, signé par papa Simon Kimbangu. Esali 3 jours, namoni citoyen moko aya oyo batindi ngai na ya kozwa yo na bude na nga mpe ti tosimbi eza, tokoti ti tokei, tokomi 21 heures na Nkamba. Balobi bakenda kobenga ye. Ngai bi te, bobenga ye, botika ye alala, tokosolola lobi. Oyo ezalaki mayele na nga mpona meka natala soki ya solo ye pasi loka bapasteur mosusu nga namona. Nameki première fois, rien. Omeki papa? Nameki papa, rien. Nameki deuxième fois, rien. Nabi non, so nabi nalanda yango kaka nga na ya koperdre ntina. Natiki nakoko na ntongo nde nasimbi nzela na ye mona foto wana. Nazosimba elamba na ye, nazolongola mai ya miso mpo namekaki moto bamekaka te. Nakasaka ke ngai naza kaka nga moko. Oluki nakomona blindé oyo asuka bablindé na bino, église mpenza yango oyo nakangami mbala moko. Sikoyo. Ntango olobi okanisaka ozalaka yo moko, donc edingwe na spiritualité, ntango ozalaki awa ozomona ke moto moko akoki koegale na yo aza te. Ah, ah. Te, côté kisi nazalaki champion. Nazalaki champion. Sikoyo nakoma champion ya liloba ya Nzambe. Champion ya liloba Nzambe. Eh, eh. Nakomi champion ya bitumba, nakomi champion, nakoma champion ya liloba ya Nzambe. Mais toyebi ke eza bato mosusu bakanda kobude yo ntango ozoloba ke champion, bato mosusu bakanda kobude yo. Babude na bango esala nango rien, mais mpo na ngai Edingwe, nakosenga papa na ngai, Nzambe na ngai Simon Kimbangu, alimbisa bango. Bayebi eloko baza kolanda te, bayebi eloko baza koloba te. Ngai mpe nalimbisi bango. Merci. Sikoyo problème nini toza na yango eza ke Edingwe, bato oyo peut-être yo ozalaki na baélève, ozalaki na bato bapasteur, bato mosusu yo initiaki, obengisa bango ata na Nkamba te. Ndenge tomoni mpena molongo ya bato banda awa ti kuna, Edingwe amemi bango na Nkamba, alobi: "Papa, bato oyo tya bango maboko." Te, nakosengela bapasteur, adresse na ngai yango oyo: plus 243 89 789 77 77. Obenga ngai, nga mwana ozwa charge na bino ya billet ya kokende Nkamba, mpo nalingi tobongola mitema, totika makambo ya kala wana, tobongola mitema. Pardon, nasengi bino pardon. Ata naza moyibi, nali moto ya masumu, nali nini, boya tokende Nkamba, tonoma koyoka soni te. Tala nga na fukami liboso ya pasteur, ya chef, ya chef spirituel ya kimbangiste, nayoki soni te. Moyibi aza koyiba, azoyoka soni te, bongo ngai nde moto nakokumisa Nzambe na ngai, nayoka soni? Nasengi bino pardon. Osina nzela, boya bopia ngai, soki tokoki ata 10 personnes, 10 personnes, ngai na koprépare motuka, tosima nzela, tokende kosala ngai plaisir. Voilà, merci. Bosala ya Edi plaisir. Lelo Edingwe moto na ngenge achange. Bible elobi soki moto abongwani, abongoli motema, biloko nyonso, makambo nyonso ekomi ya kala, akomi moto ya sika. Me ya Edi, suki sikoyo? Bajoueur oyo babetaka bale na Poto, ba 20 main partout, bazobeta, bakata suki lokola Edingwe. Nga namona kutu bango te. Bato apekisi Edingwe, natuna motuna wana. Te. Alors pourquoi botiaka motema na kisi na suki na ngai? Me suki wana ti lelo? Suki na ngai ya style. Moto akatanga suki eli mama Kofi. Mama Kofi? Kofi Olomide, mama mami asa Kofi. Nakanisaka mama na ngai na suki oyo. Ntango nayaki na mokili, mama na bino ozoki na bunda komba na kati ya suki, azwi Gillette, akati na suki oyo lelo oyo. Donc style wana ezalaki idée na ye? Ya mama mi. Mama mi akufi, navanda yebi teke banda mama mi akufa ti lelo, ngai nakufi nano tokutani te. Nakokaka te mpo ekokisanga mpasi. Mais soki ozolanda, soki azolanda yo, message nini okopase na Kofi Olomide? Aza frère na ngai, aza petit na ngai, toza lisanga. Choc eza na biso na motema. Soki tovandi ti ekoya kosila, tokokutana ngai na ye. Aza na choc makasi po nabungisi mama. Sikoyo tokomi baorphelin, ngai na Kofi. Lokola ngai aza yaya na Kofi, ngai nakozala papa, Kofi akozala mama. Tochange biso modèle, tala bana na biso malamu. Merci. Mais oinvite mpe bamusicien na Nkamba te? Oinvite kaka bapasteur, otangi mwa bapasteur, mais bamusicien oinvite bango te na Nkamba? Po mbongo, mboka eza kobeba kaka pasteur. Ah, bapasteur nde babomi mboka? Basala ya Nzambe moto babomi mboka. Mboka eza kobeba mpona bango. Na ndenge nini? Oyebi, baza koteya bato bosolo te, bazwi biso na lokuta. Un pasteur eloko ya liboso awelaka bamama, awelaka mibali te. Mwasi mpe soki awuti kosambela, oyo aloba na mwasi mobali na ye ke papa okende eglise te lelo, bateya biso chapitre boye, chapitre boye, chapitre boye, ofanda na teya yo. Bateyaka biso te. Basi yango bakende kaka koluka libala. Oyoki? Soki oza zwi libala na ye, akimini. Oyoki? Totola na nini? Mais ya Edi, yo nanu obandi kosambela nanu na église kimbanguiste te? Te, na si na bandi. Non, nalobi kala. Ah. Ntango nanu Nayaki fanatique ya Simon Kimbangu, naki fanatique ne makasi mpo ke Nzambe na moto akotinda ngonga na ngai ekoka mpo nakende epai na ye. Naki fanatique ya Simon Kimbangu makasi. Sikoyo ya Edi, ntango yo moko oza moto ya ozalaki na mystique, famille, mwasi, bana bakendaka église, obanda kopermettre kaka mpona kotiola obie ndenge mpo yo moko olobi ke obanda kondima nango bapasteur te? Nga nayebi ke yo oza no voleur, toza bamaster. Soki obengi ngai na otala boye, nga mpe nakomi voleur, parce que na kotambola na yo. Jamais. Na kotambola na tika tika bafamille na nga bakende kaka na église oyo bazokende wana, boyeba vérité nsima. Ok, oyeba vérité nsima. Lelo bato bandi koyeba vérité yango te. Edingwa ye na vérité na kati ya mokili. Nazofungola bino, nazosenga na bapasteur, bamusicien ya kilikili to na okende Nkamba. Nga mwana kozwa charge na bino ya billet nga te to aller retour. Nga mwana kozwa charge na bino ya billet, tokende Nkamba, boyeba eloko nini ebombama na kati ya Nkamba. Est ce que eza na jour moko te tokomona ya Edi azongi lisusu? Non, moto moko atumboli ngai na bosani, fo nabeta ye nanu. Nakobeta te. Ntango mosusu moto akotumbola ngai wana, ntango mosusu papa Nzambe na ngai alati elongi ya motu mpona aya komeka ngai, azomeka ngai. Ntango nakobeta mwana, nazwi punition, oyebi. Oui. Ngambe na pa, ata ofingi ngai, nakorépondre te. Ntango mosusu Nzambe na ngai Simoki Mbango achange, alati poso ya motu, ayeba na ngai. Ntango nakamata mbata ba ekutenga chere. Atalaka motema na yo. Atalaka motema na ngai. Eske Edingo abongani ya solo? Edingo akosupporte douleur mpo na ngai? Donc bien sikoyo na kosupporte douleur, atofingi ngai, osali ndenge nyonso, nakolaka merci papa, nsima nzela kende. Merci papa, nsima nzela kende. Ya Edi, ntango tobandi na yo liboso, obandaki nanu na regret ya ke bakonzi ya mboka batioli catch, batioli nkombo na yo. Eloko nini oyo etikala oyo lokola souvenir ya mabe bongo na catch? Mpona nini? Souvenir ya mabe, na gagna rien, na gagna rien. Moto apeki nga mwa chance ya kosomba mwa esika oyo ya Di Franco. Lwambo. Lwambo, ozalaki nde mpenza boye. Nayaki mpe chance ya catch, nakozwa conseil epai ya Pepe Kali. Nazonga Matete ti na maison combat, na maison combattant. Nakomi na Kasavubu. Ntango mosusu nango na ndako, nakei na ndako ya Pepe Kali na Bandari na bavie, elakisa ngai ndenge ovanda na baathlète na yo, bakimaka yo te, matata elaka te. Abisinga tala boye, tala boye, tala, tala kosala. Soki Franco te, ndenge nasomba esika oyo te. Mais mpona catch, zéro. Bakonzi bavanda mpo bazalaka mbongo ya babengaka mbongo ya nini, soki Franco Nero, soki nini bazobenga wana, bazala mbongo wana esili. Esiki koma catch yaka lisusu. Rien. Yango tozotuna yo mpo yo nde oza na expérience na mambo wana. Komba kati koma bundaka na babalabala bakangi ba bakangi ba mandala na balabala bazobunda nesali bakendaki lisusu te ongam na na yo na yo dirige bakonzi oyo batia na bango na bomikati bango ta bomikati bokasi ya na succès ndenge ezalaki te. Yango kaka otala kaka boye moto nyonso omonaka na, na bar azobunda komba ti tokota na bawese tobundaka bakomba nazoba yango claire bato batina kati ça ne va pas kati ekufi kati ya suna puissance ndenge ezalaki te. Bato nyonso baye kodirige catch baye kosala bapropagande ya banzoto na bango, bazokola mpona bacatcheur te. Merci. Mais yo okendaki poto, toyebi ke kobima ya Edi abimaki akendaki poto. Nakendaki na frais ya leta te. Privé. Moto amemaki nga masakuba koka Nazongi mpe na ba bien nazwaki kuna na poto na ba fanatiki bapesaki ngai sans masakuba na ngai namona poto te. Leta na biso asalaka te billet kutu ya edingo mpo akende meme stage na poto ezocoute cher mais ya 42 joueurs mpo bakende stage na poto eza moins cher. Ozokama likambo yango te. 42 joueurs bazokende poto na ba entraîneur na ba soigneur bango tout bazokende poto eza moins cher mais ya edingo ye moko ezocoute cher. Quel pays? Ah? Faute na nani? Bamosusu ya mosusu baomona yeno eh, peut-être bozalaki monoko moko na badirigeant te boza nazali congolais te. Oh, na ndenge nini ozoloba makambo esalaka mpasi boye? So nazali congolais nakoki kolela te. Ngai moto natomboli kati na kati ya RDC. Oyebi ke meme bamindeli bazobenga ngai edingwe pour kotiki kati kati na Afrique toyoki na RDC mpona edingwe na bino. Il est temps natika mpona gagner rien. Nabandi catch ntango na Kasavubu, toye Mobutu, toye Kabila le père, toye Kabila le fils, tokomi ntango ya Fatshi. Ata moto moko ayambi nga aza te. Ata moto moko ayambi aza te. Babeti bale topesi ba joueur jeep edinga azwaka ni kaka te. Bakonzi bazolanda yo me nanu bayambi yo te. Edinga azalaka na ye. Mama Olive ayambi bato nyonso mais sauf Edi. Bakimanga mpona nini? Mpona na moto abakisi yango na sikoyo mpe otikikisambela mpona bayamba ngai. Donc obanda osambela sikoyo bayamba bayamba ngai. Bakisi eza su te. Eza su te, natikali polele. Vraiment ya Edi alobi atiki bakisi boyamba ngai. Président Fatshi ayamba yo, otiki deya bakisi, okomi edingo, okomi moto na Nzambe. Toloba bongo. Nakomi moto na Nzambe. Esengo makasi. Nalaki na nzoto na ngai yaki kilo. Mais sikoyo nzoto ekomi pepele. Naza na esengo makasi na motema na ngai awa. Moyen na expliquer bato eza te. Moto nyonso oyo aleka na etape moko boye aza na mwa témoignage. Avant tokóma na bakati, témoignage nini okozala na yango na mambo etali kisi? Ntango na banda kolala ebanda kosala boye, ntango na banda kosala boye, banda kosala boye, témoignage nini okozala na yango? On passe. Ezalaki somo ya nga moko. Voilà, sikoyo makambo oyo etali catch ya Edi, oza na mauvais souvenir, oza na bon souvenir te soki toyoki bien. Eloko nini esalaka Edingo akota na catch? Nazalaki bagarre. Tata na ngai ayaki na mbongo te. Ya kotangisa ngai. Mama azalaki na mbongo te. Mama akosala bakwanga. Soki 18 heures nazwi kwanga na tina motu nakenda wenze nakoteka nasala kwanga nakoteka kwanga. Kasi na nzala si nzala nazongi. Nateki makasu. Nateki ba journaux. Ntango nakokende classe nala kosala bamaitre boye soki komi fin du mois nake na chaque porte ya école ya classe natiki enveloppe maître tia mbongo na kofuta minerval. Nalingaki classe mais moto akofutela nga minerval aza te. Azalaki te. Soki maître oti mbongo te, zala siri na ozali na porte abandi kobeta yo. Il faut tia mbongo mpo botangisa ngai. Jour mosusu nakotanga na Kinzazi awa na Kinzazi na Matete, maître asalaki nga nkonaka mate kotanga tokotanga degon okende 11 heures, 7 heures obimi 11 heures, 14 heures okoti ti 16 heures. Maître akosaka na ngai, nakamati maître nakinga na kata armoire. Okangi maître na armoire? Na armoire nake na clé. Donc ngai nayaki so nakoti na école sabi ke lobi ferie, lobi ferie namona moto na école te. Naye kopase. Wana ekole nini? Na Kinzazi ya catholique. Naye okende na saint na ekole na Lemba na Mokengeli, professeur moko ya français ya histoire apozanga baquestion. Ngai maître nazoka na prof nazoka na ngai rien, nazwi lipa na ngai nguba nazolia, bando kofinga ngai. Natelemi nakende liboso na table esika ya vandaki, nabandi kobeta ye. Kaka na kati ya salle? Kaka na kati ya salle, bana classe nyonso bazotala. Ntaloba te. Soki olobi ozwi problème. Nabandi kobeta professeur. Nalongwe wana nakokota na église yaka na Yolo Mission face à pompe essence. Wana nano obandi catch te? Nano obandi catch? Nabandi na catch te. Nakomi kuna boye kobeta baninga na classe abinanga ngai fo balongwa na classe. Nabi na directeur okofuta nga bambongo na nga avec intérêt. Oyo ofuta na classe? Oyo nafuta na classe na ya transport nayaka na oyo naliaka, okopesa ngai yango. Comment possible obengana ngai mpona nabeti yo te? Nabeti nabeti master na nga, bozobengana nga mpona nini? O olongwe classe. Nalongwe classe, nalongwe te, ngai nalongwe te. So olingi opesa nga tarif ya mbongo na nga nyonso, ofuta yango avec intérêt. Soki eleki napesi yango mpe facture na nga ti bapesi nga mbongo na nga, nalongwe na ngai. Ta nalongwe, nakotanga na epome na Njili. Natangi na epome, soki omi 15 heures nakimi classe, nakosala sport, nakosala sport sika mwana Sinda, César Kimpwani, bajango, nakosala bango sport. Moto akosaka classe azalaki te, nazobeta ndenge nakutanaki nango jour moko na Kinzazi. Masa moko komona kilo nakosala na komona ete kilo tokobunda na ya beti nga réglementaire. Nabi ah kilo abeti ngai, jamais fona senga revanche. Wana bakombaka ya normal? Combat normal. Nabima fana fana poso bakangi ngai, nakoti cachot. Il faut mela luka mbongo ya kofuta pour que ngai nabima na cachot. Nayebi ko nazobeta bata ezokende yango pamba. Tika nasala sport, so nabeti moto na sport moye bakanga ngai eza te. Eza te. Namoni mpe nazobeta bato bazokanga ngai te, bazobeta bazokanga ngai. Nabi a mosala na kosala yango, nafandi fandi sport, nasali judo, nasali karate, nasali handball, cyclisme, tous les disciplines nasali. Mais place na yango navanda ya solo elaki Boxe. catch. Boxe mpe nasali, nasalaki mpwani nasinda César. Voilà, sikoyo na ba bitumba combat oyo Edingwe aleka na carrière na ye, nani oyo vraiment ye bokutana na ye na ring ti lelo otikala na son na ye? Puma Noir. Puma Noir abeta yo? Abeta nga, nga mpe nabeta ye. Dernier commande eyalaki Puma Noir, Franco ayalaki pour Puma, Rochero ayalaki pour Edingo, parce que Rochero moto aba ndondo, po Franco moto aba Kongo na mpona Puma. Totombatika na ring, esalaki kaka une minute, Puma KO. En 2 jours Puma akende mpe poto ti lelo. Sikoyo combat nini oyo otikala nango na souvenir, olobi eza na combat moko oyo nabosanaka yango te ti lelo na vie na nga, oyo efungola yo okóma catcheur ya monene? Puma Noir. Kaka Puma Noir? Kaka Puma Noir. Voilà. Ezalaki match nde bakobenga Imana contre Vita, ezalaki Puma Noir. Voilà, tokomi okende dia na fin ya émission na biso. Ya Edi, souvenir nini, malgré que ozo regretter, mais souvenir nini ya malamu ozala nango na kati? Naza na souvenir moko te. Nakayebisa yo te, naza na souvenir moko te. Po souvenir naza na catch eza te. Mais catch nde faire voyager na poto. Yango te. Moto amemi nga na poto, Masaku Bakuka. Ye nde amemi nga na poto. Voilà, sikoyo soki oza na message moko ya kopasser liboso nanu na bapasteur. Esika na bapasteur, bavedette minene ya mboka oyo, tokende kovisiter Nkamba. Nkamba eyali mboka moko eza kitoko ya lisin. Nouvelle cité, bapasteur bomona mabe te mpo Tala bango kuna. Oyo Edingo alobi yango, nasengi bino pardon, nasengi pardon. Boya, tokozwa car na centre, tokoti, toke Nkamba, tokende kovisiter Nkamba. Soki bozongi, bozongi na l'église na bino. L'essentiel kaka tovisiter, obomona mpe Nkamba ndenge ezali. Merci. Ezala musicien, ezala sportif, ezala banani, tosimba nzela, tokende Nkamba. Boyoki ngai? Merci. Merci na ya Edi. Nayebi te soki na oyo etali église kimbanguiste awa, yo ozo préféré ozala nani? Diacre, ozala mondimi simple ou bien? Te, na préféré nazala mondimi simple. Ah, olingi kozala baengagement na baengagement te? Wana te, parce que lourd wana ya makasi, nakoka yango te. Ifo naloba likambo ya solo, naboyi te. Ntango nabiki na nakoma pasteur, lobilobi nabandi kobebisa, eza su lisumu. Wana natika bango bateyaka ngai. Mais yo mpe na ndenge na yo okoki kokóma mpe pasteur mpo obeta mpe mondimi? Te, nakoma pasteur te. Enfin, eza kaka mokano ya Nzambe, ndenge Nzambe akoloba. Mais suki olobi oyo etikala kaka bongo, po bato bazoréclamer suki ekatana nanu. Suki ya likisi te. Bokoyeba valeur ya suki na ngai nsima. Yoka te, suki te. Yo na ye garçon atelemi na cameraman na yo wana, aza kovo. Soki ye alingaki azala kovo ye moko te, yo mpe na ndenge na yo te. Moto na mokili aza na ndenge na kataka suki na ye. Nga so nalongoli suki na ngai na so bote na ngai lisusu ekei. Oza na regret mpona mambo etali mboka na biso? Okoloba nini, message nini okopase na bakonzi ya mboka nyonso bazolanda ya Edi sikoyo, oyo baza na posa, peut-être bayebaka te, non, ya Edi aza na posa ayamba, bayamba ye? Nakosenga na papa président, so okoyokela ngai, en tout cas luka moyen olongola douane na biloko ya kolia. Po soki biloko ekoma mingi, biloko ekita talo, dollar mpe ekita talo. Po bata douane bazobebisa lokumu na yo, papa président. Nasengi yo pardon, nasengi yo pardon, diminue douane. Babiloko mosusu efuta douane, biloko ya kolia, baloso, fufu, makayabo, misala mere, basoso, kitisa yango talo. Ntango bato banotinda yango ebele awa, efutaka douane te. Nabanzi biloko mpe komata lisusu te, tokolia na esengo ndenge tozalaki. Me ntango yo otiki douane, badouanier baza kokosa yo. Papa président, nayali momo, nali conseiller na yo, yokela biso, yokela biso, longola douane na biloko ya kolia, tika ekotaka ofele, batone na batone eza koya, biloko ekita talo. Bato nyonso to bakoyeba soki makambo ya politike te, bato bakotya motema koyeba makambo ya politike mpo bazolia bien te. Donc moto aye na camion na ye, eleka, efuti douane. Oyo aye na boye, eleka, efuti douane. Bacamion, batracteur esalaka bilanga, ekotaka ofele. Papa président, nazolela liboso na yo, talama ya miso eza kobima mwaye te, nazoka mpasi ya population. Merci papa président. Oyo azwi message oyo, akumba yango epa papa président, ayebisa ye naza na besoin ayamba ngai, napesa mpe baidées mosusu oyo tokoki kotambusa mboka. Merci. Merci beaucoup, merci na bino nyonso bolandi biso. Vraiment tokomi na suka ya émission na biso. Edingwe moto na ngenge apesi message na ye. Vraiment mpona bino tout bolandi biso, ezala na Poto, ezala na Kinshasa, ezala partout dans le monde, vraiment tokutani na bino mbala ya nsima. Ciao. Bakanga biso bafoto.